Na cas oyo Koffi penza abeti mabe. Spirituel biso toza. Fally n'a pas un problème avec Koffi. J'ai parlé avec Fally pendant des heures. Akobebisa eloko moko epa Fally te mpo toblenda Fally. Fally ablende. Akozwa ni aura, ni puissance, ni eloko moko te. Aza na posa nango te. Akausa mpe voix te. Alobi kutu le 29 akosala direct, ayebi ke mwana obeta. Fally c'est un orphelin musical, ana papa te. Te quand même. Oko changer histoire te. Oko changer histoire, il faut changer parce que papa oza te. Clan Wenge est soudé. À part quelques têtes oyo ba peta neti ba Celeo. Seul clan qui existe c'est le clan Wenge. Le clan latino bana ba conflit entre bana na tata tata na. Et quand Fally réussira ce stade, Fally devient le roi du Congo. Loba a réussi te. Ce qui était possible. Mais ce Sali a tondisi stade oyo. C'est-à-dire c'est là Fally qui sera le patron du Congo. Je te le dis, lelo. Parce que asali yango ye moko. Sans appui ya papa, ni appui ya clan. Tous les gens qui m'aiment, na ba oyo basambelaka, na ba oyo basambelaka te, faut batondisa stade. Mvula ebeta, mvula ebeta te. Bolakisa ke tolingaka Fally. Tout le monde au stade. Écran prophétique emoni eloko te. Emoni. Toyaki na masolo, il faut tosola na Fally soki na kobeta ou pas. Normalement tokokutana na esu lobi pour to décider qu'est-ce qu'on doit faire. Moral na ye eza ndenge nini yaro? Te, eh, Fally ya trop haut. Ah. Eh, parce que déjà eh, écran prophétique epesami. Ce qui est vrai, information nga na confirmé. Et que Moïse est fiancé maintenant. On a vu déjà break à Moïse. On a vu fiancé. Alors, eh, Moïse c'est fini. Ba sert vraiment. Aye manze moyo ya ngai. Libala eza malamu, malamu, malamu. Eh, donc bayemba ata nzembo wana. Donc nalingi vraiment Moïse atialaka plaisir ayemba ata nzembo. Akota na nzembo wana sa. Eh, nalingi bakotaka na nzembo wana. Ayebi ke nde elala babreki bafase na niveau ya moke te, babreki tu ya kala, banzunga kala tu bafase. Oh, po elume. Honora biso te ngabe. Ah! Bana azali me. Mama bana. Kolo piaka. Monzembe eza malili ye, malili ye, malili. Minyoko yeko. Libala ya chauffage, mais bolala mbeto moko te. Mwa chaleur eza. Mwa liboko ekokende. Siko célibataire. O baluka, baluka, baluka na mbeto. Malili ekangi yo. Mais net malili alobi wana siko ebeti yo ti ozo oblige okende soti. Ndeko ya Congo! Prepare VS na yo, pesa famille na yo adresse na Toronto City VIP de Maluku, esika wapi okozwa place monene mpo na libota na yo, juste en face ya zone économique spéciale oyo ezali bongo quartier commercial et industriel na kati ya ba RDC kuna na Maluku. Yaya, yeba ke zone économique esi ebandaki kotongama, kutu ba américain baza déjà na terrain, baza kobeta déjà mobange na usine ya Pepsi Cola. C'est-à-dire awa soki oye kolancer ba activité commerciale na yo, oza na ntina ya kokende zando te mpona koluka ba produit nyonso ezobima kaka awa na zone économique spéciale de Maluku. Ye na ngai ebongo mpo na résidence fanda kimia, okozwa terrain ya 20 mètres sur 20 au bord du fleuve Congo avec borne urbanisée oleka mopepe. Likambo ya accessibilité lala mpongia ba bébé nyonso esi etongama, urbanisation elenda, espace vert ekuba ebongo espace ya G mpo na bana boza mobimba. Mpo na avenir ya libota na ngai, nakoti deja en contact na Toronto City kaka na banimero oyo mpo na kozwa résidence na ngai na prix ya mbongo ya ambiance ya jour moko. Kokamwa eyokani. Yalalalalalalalala! Après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba lokola ntaba ya kitoko mpe elengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyeba ke chez Djonga de bafongolaka kobanda mokolo ya mardi ti dimanche. Awa nde esika ambiance ezali kolala, adresse eza kaka se moko chez Djonga de. Week-end boza deja ya kosepela chaque vendredi bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Ye nde moto akosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kolia, oza komela, oza kobina. Pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN, Alligator na ba artistes mosusu bakobanda kosepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche sombele suka ya bisanga nde bokozwa les grands chanteurs Emeli alias de Mingongo, ye nde moto akolanda kopalola awa, bokosentir betu ebau difference ye na Malolo. Oui frère, Babi Djonga. Futur, futur, hein? Moto akosala 50 boîte na kati ya kin, c'est Djonga chez Djonga. Soki olingi osala ba reservation, obengi na ba numero oyo pe bakoservir yo joli kitoko. Chez Djonga de, yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel, soin. Fondation Alidor Massamba, merci. Excellence Yves Bunkulu, Maman Audrey. Consti Eka. Bana Kin, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana mokili mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kiyanda Nkala, twende! X-Pass, Marandura. Voilà, bonjour chers amis fidèles internautes, tout le plaisir est pour nous de vous savoir nombreux. Nous sommes là, bien sûr, pour vous servir. Ici, nous sommes chez le prophète des nations, le prophète Denis Lessie. Vous savez que ce que Zuma Mikolo, tout le moi temps un peu tozongi, selon l'actualité aux na terrain, donc tout un peu que moto na Nzambe, l'homme de pétage, l'homme de afro-pétage. Donc il faut le bon de moi parce que l'album est toujours le blanc tout à l'heure. Mais là, c'est d'abord place à l'actualité. Donc, il est là avec moi. L'homme de Dieu, bonjour. Ouais, bonjour, c'était vrai. Ouais, danger, tout le monde. Félicitations pour la Jeep Orange. Ah, merci. Ouais, quand même, hein, n'importe qui t'est. N'importe qui t'est quand même. Oui. Attends, là, on arrange. Ouais. Range ya kara mindolo, kara dépasse. Félicitations quand même. Merci, merci, mon Vous avez mérité à moi. Merci. Santé, ça va? Ça va, ça va. Ça va. On a passé un moment difficile, hein, il y a 2 semaines, la santé a bien été, mais ça va. Ça va. Gloire à Dieu. Donc, on a toujours comme on est en forme, comme on est en bonne santé, ça va bien. Vous avez un il faut ça pour la biso, et puis pour la boca. Donc, il faut toujours bien. Alors, en tout cas, on a aucun droit au but. Toujours nouvelle de Kokoyawa. Enfin, la réserve de l'éternel, le pasteur, la star, Moïse Mbiye, enfin fiancé. Yoza moto yo kotaka kotaka, oza moto ba investigation, oza moto yo bilo eko elaki na maboko boye. Est-ce que une nouvelle toye pembe na yo po toyeba na c'est vrai? Enfin toyi koyeba future épouse ya pasteur Moïse Mbiye. Ouais, Moïse a fiancé officiellement. Officiellement. Oui. OK. En la fiancé azobala ekala te. Mais na évité so yozo sala disons na photo yozo tambola. Photo yozo tambola wa. Photo mona biso nyonso. Bon, photo wana moyen na expliquer te soki eza fille wana ou pas. Ah, tika. On a yebi ke bobo sonde. Yo yebi na yo. Te na yebi mwana mwasi wana. Ye to ye te. Na yebi. Oto mona photo noir et blanc wana. Na yebi te. Mais moi na loba te na yebi fille fiancée na ye, mais ce qui est important c'est que Moïse a fiancé officiellement siko. Et que angabala kalaté. Bon photo etamboli pamba. Bon. Tokotala tokoyebi elongi wana soki eza ye ou pas. Mais Donc, kala te. eloko, Ane ekosila te. ce qui est vrai. Photo ou pas photo, Moïse a fiancé. En tout cas, la vérité, oui. Aponi mwasi. Mais là, c'est na Bethel te, hein. Tozalaka na église, na chef. Enfin. En église, non, c'est compliqué. Pour ta président, il y a communauté, hein. ACK. Mais yango wana ya ACK te, Bethel. Cité Bethel. Ye sikoyo lokola ba responsabilité, azwi ba responsabilité, anga doser moi musique pour oh. permettre ye oui azala. Ça c'est représentant légal. Oui. Musique oya biso toboyi ayembaka ata album moko par année. Mais azala concentré sur la musique ndenge azalaki te. Mais toyaka na besoin ya musique na ye. Bah oui. Po azali un chanteur oyo. Est-ce que toloba nini église imposé par rapport à responsabilité ye moko parce que soki oza kos'occuper na ba mille et quelques églises oyo aza nango ezosenga vraiment concentration. Position ezala te po as'occuper na ba pasteur, as'occuper na ba séminaire, as'occuper na ba biloko wana. Ezweli grand temps. Yango omoni qu'il faut doser musique pour permettre ye moya adhésion na ye personnel. C'est un grand travail aussi. Ouais, c'est un grand travail l'église. Église moko te mais mille et quelques. Mille et quelques églises. C'est vraiment un grand. Yo nde numéro 1 na bango nyonso wana. Numéro 1 donc na âge na ye pe il faut azala na mwasi. Oyo na mwasi. Po ba petez ba ebele. Te mais ye déjà longi na bato makambo wana. Nani? Abandi succès lelo? Alonga ekobo. Esa longa ti. Ba tentative. Ah, esa longa côté wana. Non, problème toi nango. Mbula na mbula umeli na ye. Problème eza ye nde, ye aza na ye na kati ya baloyenge te. Mais basi bazoya. Nga na nièce na nga moko boye. Akendaka na vandaka na kiti ya liboso. Po atante ka Moïse. Nièce na yo pasteur. Napekisa. Akanga Moïse. Ayaka na H. Te H. Ngai inceste te. Ye po azalaka epa Moïse. Natiki po na ye fonctionner. Amusakata. Apo mba banu baozala. Rien aza te. Na ndenge ya mwasi wana en tout cas nièce na ngai éliminer. Eza déception hein. A déception nini ye alingaki ye ye moko aye na makanisi na ye te. Ye moko apete. Ngai mpe moyen mpe napekisa petage na ye eza te. Ye moko aza wana chaque jour ayaka na bofrande ya bien. Esi ofrande nango bamona yango. Moïse kuta ayebi ye te. Tonton sambela mpona ngambi te wana osambela te. Mpo nga nayebi deya break ya Moïse, nayebi fiancé na ye. Break, fiancé, ah. Ntango otya break bato kointerprete. Non, break ya code. Elakisi mama mwasi. Donc break ezalaka na ndenge moko boye. Te, bao break na ndenge mabe te. Break ya langage na nga. Tantôt mbongo, tantôt break ezali mwasi. Moïse est enfin awa photo ebimi boye sikoyo tosala ndenge te. Photo moyen na juge photo wana te. Po natali elongi yango na juge yango déjà. Yango non, ozwanga te lelo, ozwanga te. Mi omoni photo te, namoni photo mais na elongi omonaka wana. Naoloba te, ongo ozwanga na mouvement. Ce qui est vrai, information nga na confirmé et que Moïse est fiancé maintenant. Bado basere tu bakendaka mpona kozela pasteur. Te, en tout cas o atianga loboko natya ofanda bia pamona ngai nazela na sortie. Balongo église te. Bandima moninga na bango oyo baponi wana. Mama pasteur na bango. Mama pasteur na bango, mama future. Moïse aponi mpe mwasi kitoko, aza mpe na bagout ya bien. Aponi mpenza. Aponi. Ye na nga toza na bagout ebele ya bien. Aponi suka na elema. Basera cité Bethel lero oyo. Te, basupporte examen de te ezalaka motu moko kaka. Donc likambo ya libala ezalaki na roi serie, ezalaka motu moko. Bakanga motema. Bakanga. Est ce que bakoya jour ya mariage? Faut baya basoutenir papa na kolela, olela na se ya motema mais Ezalaka motema papa, eza pota. Ya pota mais batielaki yo litoi te. Yo moko os'inscrit lokola nièce na nga. Ye moko amiyeli liwa na ye. Apose candidature. Moto aponi ye te. Jour moko na meme pa moïse nga minga na commissionnaire te. Kende église. Kende yo moko, vandaka na liboso, ozoka omona omona. Sengaka badélivrance. Heure moko boke omona ye badélivrance. Bon, soki adélivre yo, amonaka ta yo. Yo mpe nzoto mike. Bon, moïse aza moto. Nzoto mike te. Nayebi te, na bagout na ye nde nazomona aza classe makasi. Mais break wana mpe oyo ya nièce na ngai makasi, mais akatani déjà. Alongwe na course. Alongwe mpo ngai nayebi break wana. Moïse, c'est fini. Basere vraiment. Na ya poto. Na États-Unis, na ba Afrique du Sud, ya Angola, ya Kinshasa. Moyen na déterminer poto te. So na déterminer kaka na poto, bato ya awa bakodécourage. So nalobi mpe ya awa, bato ya poto mpe bakodécourage. L'essentiel ke azwi mwasi. Mais tokoyeba kaka prophète. Kasi yango wana deya ya internet. Yango deja photo ebimi. Te, wana nakoloba te. Ah. Ta mosusu ye, ta mosusu ye te, mpo ba dernière minute mpe ezala. Mais oyo osomona ntango elongi na ye une fois, deux fois na ta na pembeni na pasteur. Oyo oyo balakisi oyo eh. Bon, etaleli na ye ya miso nde ezopesa polémique. Te, yo ozomona pembeni na pasteur ata mwa deux trois. Mais pasteur atali ye, atali bato bamoni enfin ye eh, miso wana baomona neti miso apite, or ezali miso apite te. Mwana akotamba, papa mpe akotala mwana. Bongo coïncidence wana euti wapi? Nayebi te. Photo ebimi, ye mpo confirme biso mbala moko akomi officiellement fiancé. Oui, tobomba ye nanu te. Coïncidence wana. Coïncidence wana elakisi kaka photo ebimi kaka lelo. C'est un message qu'il veut qu'on veut faire passer, que à ce moment Moïse est engagé. Mais na moto tomoni. Bon, ye ou pas ye, mais ngai nayebi ake Moïse a fiancé, nayebi fiancé na ye, et puis dans si peu de temps, préparer bacadeau ya mariage. Bolobi mpe trop. Tolobi mingi. Bolobi mpe trop. En fait, la réserve de l'Éternel a pris un engagement. Malheureusement, papa ke akovivre te, mama. Biso toomona ye, mama mpe azali kozala mama na mariage wana. Eza mariage ya plaire. Oh, mariage. Libala eli ayemba nzembo oyo ya ngai: libala eza malamu, malamu, malamu. Donc bayemba ata nzembo wana. Donc nalingi vraiment Moïse atialanga plaisir, ayemba ata nzembo. Akota na nzembo wana. Nalingi bakotaka na nzembo wana. Monzembo eza pasi, malili malili, minyoko yekoto. Bayemba ata nzembo wana ya mariage, esala bien mingi. Tokokoma na nzembo wana tout à l'heure. Mais félicitations à l'homme de Dieu, le Non, représentant vraiment légal. Félicitations, ouais. Représentant légal. Il y a Il y a Cité Bethel, Bethel. ouais. Il y a monde entier mobimba numéro 1. Numéro un. Ninde azonga bala. Enfin fiancé pour la, hein, ouais. Pour la vie. Pour la vie. Ouais. Abala ye. Mama wana. Mama te, a jeune fille. Kasi mama na bo Te, respect. te. Na ndenge Ntango respect. oloba mama, ovimbisi. Na ndenge politesse. Te, Mais papa Mama- pasteur, na mama Te, pasteur. Mama déjà ezolakisa koko moko boye. Ah! Abota. Bato benga mama tina koko, aza koko. Te. Mama tina mama. Mais akoli mpe. Mama tina. Oh, akoli ko. Te, aza mama na biso. Aboti, aboti bana, bakoli, bakomi na ba 17 ans, asu mwa moke. Mais mais oyo azwi mpenza break. Mama pasteur. Ok, na Bato benge pasteur. Te. Tobenge nani? Mama pasteur. Ah, mama. Mais kilo kilo mwa ya kilo. Mwa Mama mwasi te. alingi bongo. Alingi bongo te. Te, aza jeune. Alingi mama te. Te, akozala mama moko baobala ye. Pour le moment aza jeune fille. Jeune fille. Soki olobi boya, osilika, aya oboya les réserves. Te. Aoboya ye. Papa. Oh, Bato yo koyeba- ali Moïse bato baboya ye. koyeba basali Yo bacourse baboya wana. biso. Hein? Bato koyeba basali bacourse kuna. Te, bato basali bacourse. Même mwana mwasi yango aza mpe kaka na doute ti lelo. Oh, yo biso toya wana, toya bamitu epeta ye mo omonaka boye pa changement. Te, Moïse apeta te. Hein? Moïse apeta te. Nani? Moïse Mbiye. Te, pétage oyo tooloba na sens ke oyoka Nzambe ayopesa yo elema ya dernière minute. Ah! Moïse n'ainsi dit l'Éternel asakana te. Ah. Moïse, oyo na ye, soki Nzambe abi Yesu te, esili mama. Atiki. Excuse, atiki. Moïse azalaka faible, ainsi dit l'Éternel. Ah. Oui. Ba Même pasteur mwasi- nyonso même balande mwasi wana. oyo abota na ye wana, une belle fille. Oh, petit wana, mama na mwasi, mais Nzambe soki alobelaki ye soni. Ozomona sikoyo oyo mpe ezalaka na prudence, losambo kaka, mama, obéissance, obéissance. Aza na sûr te. Miso gauche droite te. Zalaka mosantu. Mabolongo kaka na se. Mabolongo kaka na se. Soki mwa mbala oye, papa, attention, naza moto ya bato. Ata restaurant babengi yo, kokende te, olanda nga. Mais aza déjà fiancé, ye bakangi déjà boye, c'est bon. Non, présentation déjà esalemi. Déjà. Ouais. Ah. Donc, adanse. La réserve. Mais amérité, amérité na ye. Na bandako Moïse atongi, bandako ya kitoko wana, il faut mwasi ya bien. Azala. Moïse aza na mbongo, aza bien, aza na bonzambe, aza na biloko tout. Donc moi je crois que c'est le temps. Il est temps. Akoli mpe. Akoli. Ntango abota déjà mapasa na ye, oye ekoki. Auta mapasa. Nalingi abota. Oh, prophétie. Oui. Oye, Moïse akobotela ata 4 du kumba moko, avandi na ye, de mibali na de basi. Swe na ngai, avandi oli, abota lisusu, abandi na ye. Atika bota. Akolisa bana. Abota na ye. Moïse abotaka. Moïse erataka te. Ah, un coup une flamme. Moïse aza motu moko Nzambe asala ye baqualité ebele. Ayebi koyemba, ayebi koteya, kote mpe breke mpe soki ka mbala moko zemi. Ye aza baproblème ya baprière te. O Nzambe, epesanga mwana te. Moïse, un coup une flamme, ye ezala te. Mabotaka mbala moko, un coup une flamme yango. Kasi ka mbala wana afuta ye dote wana, ku bamoko makambo ebimi. Ebi alingaka bana lokola nga. Alingaka bana mingi. Joyeux anniversaire à Siméon Denis Lessi. On te fête anniversaire na ya. Tokanisi. Ah, okanisi. OK. Donc voilà l'histoire. Information yango wana, donc tobandi na information ya vrai yango wana oyo bato badute nango te. Donc cette fois-ci, année oyo osila te, hein? Nayebi te, mais na année ekosila, mais bato bayeba déjà ke bazwi mama. Ti tokoma na décembre, bokomona juste officiellement na église baprésente. Bon, wana ezodépendre na ye, mais ce qui est vrai ke asi azwi mwasi, asali choix et puis Poni mpenza ye. Aconfirme ke eza ye mpo na église evanda kimia. Église elobi mingi. Te, bato bazopusa ye, mais ntango na ye moko andimi ke abala yango oyo. Ekoki. Allez, on va évoluer bien sûr avec l'homme de Dieu. Oza na Kinshasa. Oza na Kinshasa, je crois moni yo moko makambo elekaki lobi, lundi 24 octobre 2022. Obimaki lobi? Nakokobima te. Lopango déjà na libanda déjà ezalaki inondé. Ouais, biso bato ya kote oyo toza kote ya bien, mais Mai kaka. Mai eye. Eloko tokoloba, mboka na biso eza mal construit, mpo soki mbula elandani 3 4 5, mboka ezindi. Tozindi. Et puis banzela oyo basali, baterrasse, banini, ezo remplir condition te. Donc, kobanga ezali. Non, etrahir mbula oyo kaka, etrahir elakisi bakonzi ITPR que il faut modifier la construction des routes et puis il faut construire sérieusement des routes et puis bacurer Bacaniveau. Bacaniveau, parce que lobi ezali fleuve. Congo Kinshasa mobimba. Congo ezali na fleuve, Kinshasa mobimba ezali na Congo, na fleuve. Soki ka mbula na econtinue ati ntongo, Scandale. Scandale. Et puis esali 2 jours, scandale. Il faut nini? Yo osololaka bien na le numéro 1 de la ville, Gentiny Mbaka Ngobila. Il faut nini? C'est vrai. Donc mboka etongamaki mabe. Moni Belge ndenge atika ye mboka ezalaki urbanisé. Matete, Bandal, bandako etongamaka. Lemba. Lemba batongaki. Sikoyo bandako eye kotongama en désordre. En désordre, motu to alingi ye atongaka. Bourgmestre Immeuble. Bazoteka na Limete kala. Namona bourgmestre moko ateka nzela, moto aye mpe atie babrique molu moko aya kokanga. Tozwa tracteur, tobuki place wana, tolandeli, toketi epai ya bourgmestre: zongisa mbongo. Ti azongisa mbongo. C'est-à-dire bato ya urbanisme na bato ya nani wana bazoteka bitekateka na place ya boteka te. Omoni gouverneur akende kobuka bacimetière. Koma moto okolala na Na cimetière? Cimetière. Moto alali, azwi pongi kondoki te. Bo motu normal akolala na cimetière? Okolala te. Otongi ndako. Tombe yango oyo awa. Tombe yango. Yo otongi awa. Kati awa, ozolala mpe oza na esprit de mort te. Donc eza compliqué. Donc la vérité, l'urbanisme est mal fait. Les ventes qui ont été faites des maisons n'étaient pas dans des normes. Yango omoni même SNEL a un problème. Bacâble ekoti na se bandako. Oui, parce que bato batongi en désordre et puis niveau oyo ya courant oyo ekoki kopesa na bandako 100, ndako ekomi 5000. 5000. Na place wana courant est faible parce que baconstruction bango bato baautorise baconstruction esali ke même électricité eaffaibli. Eza Esali surcharge. Esali surcharge na Kini. Yango omoni moyen to résoudre likambo ya Kini te. Et puis Kino azobota, azotika te. Seule distraction atika nango yango wana. Baproblème eleki trop. Butu kaka mosala ekomi kaka na butu, fo otia zemi soya te. C'est grave. C'est grave. Alors, nous allons évoluer comme l'homme. Donc, 20 blagues, c'est un message que Dieu a envoyé au gouvernement congolais pour dire qu'il faut revoir la ville, la gouverneur de la ville, na gouvernement central, parce que banzela mosusu eza ya gouvernement central, banzela mosusu eza ya ville. Alors Dieu vous a envoyé un message pour vous montrer que voilà, cette petite pluie là, si ça dure des heures et des heures, et puis si ça dure chaque jour, ça va être terrible. Catastrophique. Ouais. Alors, et puis oyo nyonso ya bambula mpe ezoyede Fally. Balobi contre ezoyede Fally mpo epermettre likolo etikala vite. Babi eza avertissement. Non. Le 29 mpe kozala kaka boye, tout ça. Te, mbula ebeta, ebeta te, stade etonda. Nga asala stade mo, mbula ebandi 6 heures ti 4 heures, bato na kati baoyeba. Basinye mbula. Basinye ngo, baoyeba plein, mais moyen na te ezalaki te. Oteya te. Oteya wapi? Toyembi kaka, toyembi kaka, tozongi plein à craquer. Toyembi kaka, oteya ndeni nga mpe nabatami te. Mais bato nga lokola nazali côté ya podium, côté oyo ezali podium, après nabimi na yo otala na pourtu les restes wana nyonso bato bapolaki. Jour J moins 4, ozomona ndenge nini campagne, atmosphère ya Kinshasa? Ozalaki na Fally mpo ba dimanche. Oui, nazali na Fally, mais nayebisaki ça ira. Et quand prophétique emoni eloko te. Emoni. Emoni. Esali ke stade ekozala. Mbula kobeta te. Bon, bato lokola banani oyo komona nani oyo, prophète oyo, soki komona nani oyo tozala na ye epa na ye wana, komona Ngefa. Ngefa. Ngefa akomi na ye kaka boye. Asali nini? Oyo Fally, mbula ekobeta le 29. Type wana nayebi te soki Nzambe aza moto bimisa ye. Te, en tout cas Nzambe alimbisa nga, Nzambe alimbisa nga na boti elima. Donc wana mpenza na boti elima. Okazogere te. Te, natiki. Donc ndenge aza wana, akomi vrai électron libre. Mutu akozokipe na ye Nzambe o Satan, nga moyen nasokipe lesu te. Te, mokolemba mwana te, mwana. Te, nalembi pour la première fois. Moto alembi mwana, ngai nalembi mwana. Ngefa. Wana te, pardon. Bato ya poto babenga, babi mwana mobali to aza na Ngola, me tobomi ye. Oh. Parce que azofinga, azoloba na yo, bafandekele bapetere na banani, baolukaka babetenga bite. Balobenga yala bamobimba na ngai na boye, Denis Lessie. Te. Nyonso ngai ye. Au nom de Jésus, na retire biloko na ngai ezalaki na kati na ye, parce que ya normal te. Nazokogere ye te. Mais bozalaki bien na plateau jour wana. Te, ye bazala bien na ye lelo, lobi esagi. Fally ye nani te. Ngefa. Ah, ye abetaka motutu. Donc ye ata ayebi likambo te, akoti neti oyo akoti afali na te. Donc ese Fally aza na prophète lokola ngai, ese Fally akobenga ye? Ozo comprendre? Donc Fally akobengi te. Tozalaka deux prophètes ya bamusicien, tozalaka deux prophètes, konde na ngai. Bongo ye? Ye te, ye aza débrouillard. Ye sikoyo alinga akota partout. Omoni bato oyo bazalaka bitumba eza na nzela, abebunda, abundi, ayebi likambo te, abandi obeta makofi, ayebi moto oyo akoteli te. Okomprendre ndenge fa siko nga moko nango mosepela na ye mpo aza nayebi niveau. Donc mpo na ye le 29 wana mbula. Il faut baluka ye. Siko ngai naza wana, ye alia la place na ye. Mais non, attention, Nzambe mpo kolobela ye. Dieu fait grâce à qui il veut. Te, Nzambe alinga bato afingaka trop te. Dieu n'est pas là. Dieu n'est pas dans les injures. Dieu n'est pas là. Papa, yo otanga la Bible. Ouais. Dieu ne peut pas être dans les injures. Nga différence na nga, nafingaka te, mais nalobaka. Olobaka vérité, oui. Omoni, vérité na nga ezosuwa. Ozo comprendre? Yango wana ntango naoloba vérité, nzembo moko nasali wana, parmi banzembo oyo obima, nzembo tosali oyo nayembi na oyo naoyemba na John. Lite ya pete. Donc eza naa na vérité, vérité na nga nde ezosuwa. Ntango nazoloba yango ezosuwa, eya différent na moto oyo azofinga na azokosa. On n'injurie pas, on parle na sens wana. Donc na nganga mo abimi. Ya baba boye. Papa, soki événement wana esili, kinganga babungi. Babungi. Sikoyo nakomprenaka te banganga ngo. Banganga moto ya molili, nganga ayaka na TV te. Nganga moto ya molili ayaka te. Comité de recherche. Eh. Na CC. Eh. Nganga na TV ngamu na pied delilesi. Ngamu na pied mutu boye. So otali elongi yango oyebi yango mpe te. Otali kaka tikaka alia. Alors, tomonaki okendaki ti esika bamisi baza interne kuna. Oui. Ona osala nini? Bon, nazali na rendez-vous na Fally. Nazali na rendez-vous na Fally. Toyaki na masolo, il faut tosola na Fally soki na obeta ou pas. Obeta première partie. Eh, soki na obeta ou pas. To na osala prière. Atikelaki nga choix, mais alobi faut nazala na stade. Ozanga te. Te. Nazala na stade na deux conditions. Il faut nabeta ou nasala prière. Ah, yo pona nini? Napona. Bon. Le 29 kaka baya kaka. Baya komona kaka oyo ekoleka. Mwa pétage ebeti, mwa eloko boye. Bon, nazo réfléchir. Nzembo libala. Nazo réfléchir. Donc, nazo donc normalement tokutana sur lobby pour tout décider qu'est-ce qu'on doit faire. Moral na ye eza ndenge nini yaro? Te, fallait dire très haut. Ah, eh, parce que déjà écran prophétique epesa. Eh, déjà na pesaki écran prophétique que ça serait une réussite. Bato baoya. Ça c'est qui est vrai parce que tu es au top. C'est ton temps. Bato baloya il fallait orgueil. Bokende conférence de presse Non. bomande akitaki. Ouais. Il a été à la mesure oyo bato balingaki. Bato balingi mpe balobi eza double discours. Donc azalaki liboso likolo, sikoyo akiti. Bon, on dirait moko azalaka akoti. te, azalaka bongo. En fait, Fally baza bajara bato oyo ya basoni soni de nature. Sikoyo soki aza devant bato, il peut commettre une erreur. Na peut-être soki okoma baomona yango orgueil. Comme mpe akota neti nga mpe natombokaki na mikoma yo koloba ke 20 000 personnes ata baye na obeta mino eza ironie. Nasalaki ironie. Ok. Donc c'est l'ironie. À répondre nga, na oloba ye mo azokanga. Asali ironie. C'est-à-dire que il voulait ironiser la chose quoi. Mais ayebi ke plein ekosala. Po aza ipupa. Aza obligé à gagner. Très bien. Alors, tout cela Aza obligé à sala ne wenge asalaki ou plus. Oui. Stade etonda. Ok. Alors, bato ba interpréter azobanga te. Azobanga te. Fally azobanga te parce que tous les moyens sont là. Pour réussir concerné. Eh, bato ya ba sponsor na ye baza makasi. Ba bière esili. Basosoma. Et puis ba fanatique, bato ya mbongo 1000 dollars asomi ba Ba billet belé, ba tout billet ça. kabi. Ba Jean-Marie Lukulasi, bato ala nyonso ya makasi. Ba vie na biso ya ba Mai Ndombe ya Grand Bandundu. Eh, moto moko akomeli nga lelo, mais yo oyebaka te ke Ferre papa de ya moto ya Bandu. Ah, etrouble ngai. Eza ya solo. Nayebi te, faut vérifier. Ah, faut vérifier yango. Abi keba, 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 wana mpangi. Ah, révélation bapesi ngai. Révélation yango À na. vérifier. Tozokota likambo ya Ferre Gola tout à l'heure. Mais Donc, ozomona Fally. ndenge réaction ya ba ya ba ya ba collègue na ye artiste. Tozalaka nga na yo je crois ba 2 mois, tozosala ba émission concernant événement ya Wenge, tozala banda d'avril là ti juin, concert le betama le 30 juin. Mais au moins tout le monde a quand même réaction ba artiste mosusu, notamment ba Félix Wazekwa, ba bandeko ebele ba yaki non en tout cas biso tolingi il faut concert wana ezala na stade, musique il faut éprôner. Concert Mais, wapi? ya Wenge à l'époque na habitation ya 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 Grand Wenge. ya Grand Wenge. Mais réaction ba artiste lelo ozomona nini concernant concert ya Fally? Bon, Fally aya ye moko. Non. Ouais. Koloba boye te. Ouais. Fally a des problèmes avec le clan Wenge. Ba mona neti aotia bango libaya. Ba mona neti azo diminuer bango. Mais ba se prononcer te, hein, tomoni bango balobi te. Bazoloba. Hein, bazoloba. À partir ya disque d'or nde okoyeba motema wana. Ba félicité te. Te, ba félicité te po babi ba se réserver. Ba se réserver po tozoyeba te disque nini d'or ya vrai. Or, dans la logique, tomoni ba disque d'or mosusu wana bakomi snap, mais écriture oyo ya snap wana Yango eza ya mayuya. Musicien mosusu kutu oyo moto, nani oyo, eloko comme Sasem moto apesi ye disque d'or. Est-ce que Sasem apesa disque d'or? Non. Non. Ah? Non. Mais Sasem mutu ezala na yo. Sasem ezala kwa Sokoda. Mutu na yo. Nani wana? Naboyi otanga kombo. Mais tanga toyeba. C'est le grand Peter. Le grand Peter alakisi ya ye bakomi sasasem. Yo so omoni sasem apesaka disque d'or. Apesaka disque d'or eza moto akoki kopesa yango na droit eza maison production. Voilà. Mais snap eh. nde moto akoverifie. Voilà. Soki amoni ke ya solo. Voilà. Oatteindre banombre ya bavente wana nde acertifie ndimi. Nasombaka 500 disque awa. Nakende kosomba yango na station Makampai. Non, na station oyo ya Kitambo wana. Na disque nini? Disque ya Fally te. Nzoka nde ekonte te. Te. Eh. Soki tobi totanga na oyo ya libanda, Fally akoteka ata 200 000 disques, même 1 million. En fait, ba bato ya kala bazwaki piège parce que ba Diego Miziki na niveau international bayebani te. Et puis ba Diego wana batekaka banzembo mosusu na bandako na bango, ezala na bangola, na baafrike, bango bakontaka nyonso. Oh, 150 1000. Mais ntango oyo okonte wana, ce n'est pas bango te. Mais eloko neti etekami na Fnac, mundele, l'homme le plus riche à France, mais c'est Arnaud. Papa moko nabetaka bino lisolo be nabondela mwana moko boye ya cancer na LC. Oui. Mwana ye. Oui. Siko papa wana c'est un milliardaire. Oyo batunanga depata mwana biki batunanga dépense. Oyo nabeba ye monoko 1 million bazongiselanga mbongo. Bapesaka combien? 1 million 300. Bien sûr. Oui. Oye na wana nakosa. Dépense ezalaki na se. Mais monoko eke mbango 1 million 300. Bapesa 1 million 300 mille. Oui, sec nazwi mbongo. Oye nango awa? Nabebisa moto ekufaka na na nani na na France. Nasomba mbongo nyonso eselela kuna 1 million 300 mille. Te ya, nasomba mwa bapale, nasomba mwa makambo. Kuna na poto? Te, na poto te awa. Nasomba nde baforme ebele. Mwa bamontre ya mystique banini. Et puis apesanga ti lelo 50%. Nasombaka non 50% nasombaka biloko na Fnac. Na na ba Louis Vuitton. Eza ya ye te. Louis Vuitton tolataka. Asomba yango nyonso. Ba bilamba ebele oyo omonaka wana eza ye. Ba costume ya ba Louis Vuitton, ba jaquette ya ba Louis Vuitton. Nga so nasombi kuna, nasomba 50%. Ok. Ouais. Donc ce monsieur-là ne peut pas mentir que Fally ateki 50 000 te. Parce que ye Fally atekama epa na ye. Yango Non, ba prouver yango déjà. Yango omonaki la fois passée ba certifiat te. Parce que nombre ya disque ekoka ye te. Mais pourquoi solo que ba Fally aza ye moko soutenir te? Fally aye moko parce que na disque d'or na ye bato to ba bude. Parce que pour na bango Fally alolendo alobi ke biso tozwa ba disque d'or te. JB a réagisaki déjà. Ba Wera ba réagisaki. Na peut-être soko. Bon, Sankara moi a réagi te pour na master na ye. Mais na moni na ba, ba nani à part métier wana. Nani o abina mutu mwa libuma abina epa na ye. Ba Wera. Métier moko boye abinisaka garçon moko ya mokuse boye ta libumu nene. Oyo asomeli Robino Mundibo. Mundibo. A félicité quelques personnes oyo bazala tout Abraham, tout autour ya Fally, bango nde ba félicité Fally. Aucune star congolaise n'a félicité Fally. C'est pourquoi donc pour na par rapport à disque d'or tout ça. Par rapport à disque d'or. Bango mais ça certifié. Par rapport à disque d'or, bango balobi ba certifié. Yango na expliqué OK, il y a na biso mususu wana o disque né azango na SACEM. Te ya pesa disque là. SACEM apesa disque te alukuta. Ya mibale babimisi moko wana certifié par SACEM, mais certifié wana ozomona nde bakomi na Snap. Mais soki otali très bien, ba Diego Musique bato wana nyonso babeta et puis ye Jube ezalaki bato ya période ya ba Sartre, ba producteur wana. Donc jusque là na Congo tomoni preuve moko te ki ba ndeko ya kala wana ba disque d'or bazwa ezalaki certifié authentiquement. Ok. C'est ça le problème. Je marche dans ça. C'est pas parce que j'aime Fally, non. Mais je marche dans ça. Nous avons toujours juste. Et là, on est bon, Fally. Mais innocent. Deuxième eloko, concert oyo azobeta. Ba moni ta défier ba Wenge. Yango moni mutu na félicité ezali nani. Oyo okoma na nani wana? Oyo auta eboloko oyo. Ferre au moins apusi na ye na 2023 pour comprendre que auti boloko ako affronter public congolais te na l'ère oyo. Parce que dans peu de temps, le temps aza na kini na profite mpe wana nasepelaki mpe te na Ferre afilme. Tozokoma wana. Alors, likambo ya likambo sanga tuno awa, tomoni champion obi champion Jikapela ya drummer. Nani? Ancien drummer ya Quartier Latin, champion Jikapela. Ouais. Aza na Kinshasa, ye pa ye kosoutenir Fally mpona concert. Nanga to likambo sikoyo ya famille Quartier Latin, bandeko abetaki na bango musique pendant longtemps. Bon, bazali deux camps. Il y a un camp des jaloux, c'est-à-dire na bateau baomonaka Fally azokipe bango te, mais na source oyo nga nayebi, Fally akipa bandeko na ye. Ya Quartier Latin? Oui, ata na mokie baliaka. Mais il y a des gens qui sont mécontents, il peut pas leur tout donner. Donc ndambo bakepa Ferre, ndambo batikali fidèle na clan latin. Papa na bango ye moko, papa na ye moko akei te, papa na ye moko akei Zimbabwe. Déjà clan eza te. C'est la différence avec Wenge. À part c'est le à tout à bawera, respecte à bawera te, mais le clan Wenge est soudé, à part quelques têtes oyo bapeta neti baseleo, mais les restes baza unis. Clan latino eza te mpo babudaka na bango vie na bango vie mpe abudaka bapeti bakutaka kaka na mamatanga. Soki ya musicien akatela te, akufi neti lebo akufaka nde bake komona base retrouver na hypocrisie. Le clan, seul clan qui existe, c'est le clan Wenge. Le clan latino baa na baconflit entre bana na tata, tata na bana, tata mwana azobeta concert le 29, tata aki obeta le 29 na Zimbabwe. Eya normal te. Nga mpe naza artiste. Na minute oyo nabosaki kutu koyebi biso na baya après émission nayebisa toza na contrat ya production na poto. Ah. Oui, soki 12 production. Oya tokokende nango na privé. Nga nde moto na change badate. Mpo na Fally? Oui, non seulement mpo na Fally, par rapport na baprogramme mosusu ya Nzambe na nango. Il peut dire au producteur: mon fils joue. Par respect navanda ata nanu, ata na okende stade te. Je respecte le conseil de mon fils. C'est ça l'amour du fils. Moi no ya opesi Fally raison alobaka je suis passé par là. C'est là où Fally maintenant a raison, parce que alobi je suis passé par là parce que j'ai pas de père. Fally, c'est un orphelin naturel oyo ya vrai tata mama bakufa. Biologique. Biologique na spirituel. Spirituel biso toza, mais musical ana papa te. Te, quand même, okochange histoire te. Tokochange histoire, il faut changer parce que papa oza te, tu fais rien pour l'enfant. Papa pas actif. Te. Azobeta beta. Non, ah, papa soki bazali bien na Fally nde bakomi na Wazekwa. Ye alingaki loba soki bazali bien mpenza na Fally, est ce que papa alingaka akende voyage wana? Mais olinga ya star balapide kuna? Non, bakolapide te, au contraire, au contraire, babete maboko. Ah, bakotisa ye, oza sûr? Je jure au nom de Dieu que je sers. Donc Koffi Olomide aye na na stade. Éducation oyo Fally aza nango, na souffrance interne oyo aza nango, moi en tant que yo oyeba etike ndenge asouffraka te. Nga mona aza etike. Yo moko oza etike, nga naza etike ne ya tata na mama na ya yo yaya. Yaki mokolo. Papa akufanga kala. Yo yaki mokolo. Te, papa akufa kala. Kala. Na troisième primaire. Ah, limbisa. Mama ye okufa ya ba 15 ans awa, yaya ye okufa ya ba quelques années awa, c'est-à-dire Nayebaki te, nazaki yaki. Eh, te. Normalement ndenge ye azali wana komodifie calendrier na ye, l'argent là, c'est rien devant lui. Mais comme Il voit climat toujours eza malsain. Nalobi ye na Bon. Fally bamonaka baprésidente. Donc motu ye akende na ndako ya président na coupe, otrouve yango ndenge Bon, wana eza pena affaire privée. Omona Oyo bamambo eza omona stade. Kofi nde azalaka. Donc c'est son fils na stade, moto abete libanga te. Public bagéraka yango, papa. Bakogere. Fally akozala te, aza na loge kuna. Bakogere. Kote public eza kote. Bakogere mopao bao bakofinga, bakofinga. Mais bakotika kota. Bakotika kota. Lekonzi akozala wana. Eh, bakoencadre ye ti na podium azwi mpe micro ah! Vient on chante. Nayebi bakobeta ye eloko te. Même bato ya pasi zembe bawolola mutu na bango wana Neymar babwaka ye babiloko lelo baobwaka yango, c'est normal. Bato bafrustre, c'est une occasion. Ndenge mwana azalaki na epai ya kuna na Nsele kuna na nani. Na maki. Na maki. Kofi akota wana ti aluka Fally. Fally obima te, aye ti na porte afali. Ata nga neti wana conflit nanga, namema ye ti nanga etika ye. Bakotisa ye. Oh. Mais garde baza wana. Oh, garde nini akopekisa Kofi amona Fally na aire wana? Atantaki yango, asalaki yango. Ekoma mal interprété te par prophète, ekoma ayawa mpona kosala boye. Ana eloko akobebisa eloko mo epa Fally te, mpo toblenda Fally. Fally ablende. Nalobi teke wane bato bakointerprété. Eloko mpe te akozwa, ni aura ni puissance ni eloko moko te. Aza na posa nango te. Akausa mpe voi te. Ata azali na niveau yango nini, tongo tobloke yango. Mais biso eloko toluka ye na mwana ye lokola azobeta. Fally avait besoin du soutien. C'est quand même, c'est pas ye aza papa. Ndenge osenga papa s'implique. Mais papa devant mwana. Oh, mais papa. Yo na mwana boswani. Oui. Ozela yo kende vers mwana. Oui, c'est moi qui ai mis au monde l'enfant. Faut nakende vers mwana. Mwana so atomboki. Okosala yango. Na okende te. Oza africain, papa. Non, na okende na mbeto mpenza. Mon fils, mais toi là on doit parler. Je m'excuse pour ce que je t'ai dit, mais tu es mon fils. La tendresse, Kofi atangi na poto. Kofi amwana poto, ayebi tendresse. Ayebi ndenge asala na Didistone. Ata baswani na mama na ye, Didistone a toujours na papa na ye. Ata afâché, akende osombele voiture. Aboyaki yo kati mwana nayebi te ke ye aza problème na mama na ye. C'est son père, c'est son sang. Fally aza makila, ndambo ya makila na ye ya miziki. Na stade Fally abeta jour wana, Kofi ayemba mpenza trop te. Bango bato babeta te. Soki olandi stade ya Kofi, entrée triomphale, ayemba mpenza te na stade wana. Bafally bato bayemba te. Mais Fally asala stade na ye, Kofi te. Bango bato bayemba. Akoboya ye ndeni? Non, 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 il peut pas entrer. Non, biso mpe tokozala wana te. Fally tikala na kota. Te, il fallait kozala te. Réaction publique. Nalobi boye. Masse, okogérer masse. Eh, ata babwaki milangi, andima. Ah, andima ndenge bapanzi. Oh, ata bapanzi, ce que lui il a fait est plus important, est plus important que molangi. Okopa déjà. Est plus important que molangi. Donc il faut vraiment bosala. Très bien, on va évoluer. Franchement, de Dieu. Franchement, moi j'ai mal compris. Je ne comprends pas ça. C'était une occasion ratée de Kofi. Donc, akende, akende. Nana Solé n'a Fally. Fally n'a pas un problème avec Kofi. J'ai parlé avec Fally pendant des heures. Devant assistant na ye, devant nani, journaliste oyo nani. Nati Lokole. Nati Lokole. Tozali wana, on a tout parlé de tout et de rien, à part privé tobeti kati na ye. Donc moi je crois pas que Fally a un cœur mauvais. Non, Fally atomboka baperiode wana, ye atinda ba SMS mpona bapanza babiloko na ye ya mwasi. C'est un humain qui était fâché. Papa, il supposait que papa doit être de mon côté. Soki naobunda na mwasi moko nabota na ye, papa il fallait akotela ngai na te sozoko. Très bien. Voilà, il était fâché, normal. Akata communication, aboyaka koyamba ye na téléphone. Mais na minute oyo Fally avait besoin de lui. Il y a un moment où on a besoin du père. Tala na okosote, omoni okosala têtu, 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 mais un moment na heure oyo bato baosentir ke 007 ana soutien ya Wera, baomona ndenge azolia na Wera, baomona ndenge nini bauzwi mpe basima na ye. Fally a besoin de ça. Il peut pas parler ça, il peut pas parler. Même ata ye te, mais na monoko: félicitations à mon fils pour le disque d'or que tu as eu, félicitations. Un, deux, tous les Koffiphiètes et tous les gens, aller au stade le 29 publiquement. Même s'il ne vient pas, s'il allait déjà faire ça, public on va accepter. Ok, okotinda bato bakende stade. Oui. Kosoutenir mwana ye. Mais il l'a fait pour Wazé, quoi. Alobaki na Wazekwa bosomba nzembo na ye. Ye na Wazekwa conflit ezali ya makasi. Mais wana aza soi disant mwana oyo ye abimisa. Alobi rien. Alobi rien officiellement. Alobi kutu le 29 aosala direct, ayebi ke mwana obeta. Ye alobaki te. Balobi direct eosalema te. Siko tokotala stade na ye, tokotala concert na ye, to tokotala Fally. Ça, je te le dis ouvertement. S'il y a des gens qui ont peur de dire des vérités, moi je dis la vérité. Koffi angaye. Ata lelo tozoswana nga na Koffi, eza kaka libala matata ezangaka te. Ata nga na Koffi lelo toza na mwa petit conflit. Lobi ekobonga. Ekobonga nango, a mutu na nga. Wana oloba yango. Yango nayoyebisa meme bato bakota bitumba na nga na Koffi, bakota te. Mais toza na bitumba na minute oyo toza na guerre. Mais un jour tokobongisa. Po ba Willy Musheni déjà basi bakoti déjà ba vie na ngai donc ekoda mboka sa yaki asa bebte nga mutu deni attention. Ah, Osala nini? Na osala nini? Ekita. Mais nakiti déjà. Mais na cas oyo Koffi Oza mpenza clair. Te na clair. Na cas oyo Koffi mpenza abeti mabe. Nde kanda wana soki ekokoma éternel. Oh. Kanda oyo ya mabe. Mais mwana soki aza na événement lokola ya stade de Martyrs. Ata oya te. Koma ta na internet. Koma sala makelele. Tomona ba kisi njora ba oloba. Ba paro, ba parolier na ye wana bazoloba. Papa apesi yo ordre, bana nyonso akufi, bana na ye nyonso stade de Martyrs. Tokende mpona soutenir mwana biso. Quand il ne fait pas ça, il montre qu'il est en train de déstabiliser son fils. Il doit encourager, même na télé. Mokolo ya nga ya na stade, ba boya ye. Ba boya te. Ezaki occasion ratée ya Koffi. Akwa utiliser lobbying ya makasi po basolola. Bon, soki batale monsieur ta musu ako changer la vie, hein. Nani? Moto ana kuna. Andra Zongi. Akobeta le 29. Na Namibie. Hein. Ata azongi. Tomoni esika azongi. Koffi azonga sans makelele. Na aéroport tomoni ata eloko te. Moi je crois que tu es un père, tu dois dépasser les sentiments humains. Au solo na Didi Stone, malgré ye na maman Alia libala eza te. Mais asololaka na Didi Stone na bana na ye comment? Hein? Asololaka na bango te. Baza bana na ye, Ah voilà. Siko ye fallait ya mwana. Mwana ta asiliki parce que yo osaki erreur. Papa nde moto akokende vers mwana alobaki mon fils, j'ai commis une erreur. Pardonne-moi. Et puis on peut pas ata tokozala ba lien ya makasi te. Mais on est des musiciens. Tu fais un grand travail. Namoni nde bazo soutenir nani clan Wenge a opesa ordre tous les clans Wenge on doit être au stade. Toyemba ba nzembo ya kala. Fally aboya aboya te aotia Fally na fait accompli. Ba mudogo ba twala nyoso ba ko se retrouver na stade. Ba yembi ba nzembo ya kala na ye. Ingezala, Une très belle fête. Et quand Fally réussira ce stade, Fally devient le roi du Congo. Loba a récité ce qui était possible. Mais ce Fally a tondisi stade, c'est-à-dire c'est là, ça Fally qui sera le patron du Congo. Je te le dis, lelo. Parce qu'il y a Salaro Moko. Sans appui à papa, ni appui à clan. Wenge ba betaki parce que le clan Wenge, ba betaki stade plein. Ba toya qui parce que c'est le clan Wenge. Ils ont montré qu'on est ensemble. Papa, ba complot ba donne, ba zali nango entre bango na bango na ba JB. Et l'équipe ya Koffi. Na ndimi te na Fally ba biloko Wana ya papa. ezalaki Wana ezalaki mpenza ba conflit. Oyo ba wera mpenza ezalaki ba conflit. Hein? Ba bengani yo no orchestre. Eza conflit te. Eza conflit monene. Ah, siko Fally ba bengani yo no orchestre te akenda ye moko. Koffi nde atikala na pota. Mais on dirait à se partager par départ ya, ya, ya Fally. Ce que j'ai constaté. Que départ ya Fally et soit Koffi. Omoni. Mais c'est normal. Il faut ça vie là. C'est normal. La vie, c'est comme ça. La vie, c'est comme ça. Allez, merci beaucoup. On va évoluer avec l'homme de Donc, Dieu. moi, je crois que Plein c'est- succès à l'artiste Fally. Pour Oui, il va remplir. Fally va remplir les stades et je demande à tous les péteurs, est-ce que les péteurs, vous êtes là Ba péteurs ya bon marché ba benga lelo ba péteurs ya Congo ma ba moninga po papa moto akosote na na succès. hein. Ah, tu vois, on a succès. Oh. On a- Yo moto pe oyebi yango. On a succès. Alors, tous les gens qui m'aiment, na ba oyo basambelaka, na ba oyo basambelaka te, faut batondisa stade. Bon. Mvula ebeta, mvula ebeta te. Bolakisa ke tolingaka Fally. Tout le monde au stade. Soma parasoleil. Eza te ndima obela. Eh, Eh, ndima obela, toza wana. na stade. Na stade, toza wana. Donc, aza etike. Erreur baosala. Congo alingaka moto aza victime. Fally na nigre wenge derrière lui, il na ni clan wenge, aza na Koffi te, aza na clan nani oyo tobenga Latino. Latino te, aza même ba master na ye tomoni moko azo manifester te. Imagine bango ba master na ye bake yemba na nzembo ya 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 nani ya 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 Ferre. Ya Ferre. Oyebi ndenge nini ekoswa Fally? Po monde ya musique ya monde encore, eza monde ya ba conflit. Et Fally ata aobude yango, mais na kati ya il y a des choses qu'on ne parle pas, mais ça choque. Ça choque. Merci beaucoup, prophète. Matanga ya matanga oyo ya Massa Branco, Fally avait tout donné. Bato baoloba te, Fally a donné l'argent na matanga na mpona mwasi ya ya nani wana. Il y a Lebou Kabouya. Oui, Fally il voyageait, mais Fally a donné l'argent. Comprendre. On va évoluer. Merci, prophète des nations, le prophète Denis Lessie. Donc bandoki na banganga na yo kobone nani prophète oyo nani? Ngefa. Ngefa. Tika bisalela. Mwana yo. Naboyi, naboyi. Longoli mwana. Na longoli. Eh. Baboka mwana te, hein. Oza raison. Oza raison, mais wana na lembi ye. Allez, on va évoluer. Tout le monde va billet pe bimi après le 29 na stade Imika. Ya Matonge. Ba billet. Voilà ba panneau. théâtre, voilà théâtre. Yo la na selo. Ya théâtre. Selo amuta ba théâtre. Akobeta leme amuta théâtre. Akobeta. Imika, hein. Imika eza bato bakenda Imika te. Ah. Omoni ka wana eza ya mokie, bato batondisaka yango te. Imika ezalaka ba place tokenda na test so ongo bima. Neti nga nakenda ye prière wana sans affiche ni mpona mokili. Na comprendre que je peux faire. Imika eza ndre na malédiction mo ezalaka wana. Donc ye kutu déjà aa na public te. Ayedobeta Imika eza stade monene. Azalaka na transfuge ya Papa Wenge. ye Bato ya Wenge baoya. afinga wera wera malédiction eza na ye te. Hein? Mutu afingaka bato tu. Ozokende otia libaya mpe na ndeko na yo ya Wenge 007. Omoni nde 007 azalaka. Il peut être en conflit avec Fally. Conflit générationnel. Mais azo encourager stade na ye. Stade, ouais. Il encourage andimaka mpe azoyeba nzembo na ye en plein air. Mais tu vois, c'est ça la concurrence loyale. Mais c'est le aussi motema mabe. Et puis différence yango yo tia moto libaya yo oza na Imka. Kende ta tata tata Raphaël. Tata Raphaël. Ekomonana ke oui c'est le ya mobali. So ya mobali ya solo kende na tata Raphaël. Ozo comprendre? Ekomata mwa moke to na Vélodrome. Toko comprendre. Ah, Kitambo. Toko comprendre kazaka na bato te, mais quand même abeta ta tolo na Vélodrome. Yo ke na Imka. Hein? Oh, c'est le pardon, yo ka pensionnaire. On va évoluer. Et bien oyema nzembo nini? Nzembo nini? Kuna ba obeta amora mbato, yo koto oyema nini? Koyimi ko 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 ah tozela ko koyimi ko. Koyimi ko. Et c'est ça a peut dépasser bato alemi na bango. Merci beaucoup parce que aussi qui tout à l'heure, Ferre Gola totalement libre. Hein? Il est libre, moi Dans j'aime ma le gars là, salle de mais na vérifier d'abord sur moi na biso. Maman Marie a eu ça en ngota que papa a fait réparer il a mutabandu. Faut na vérifier. Tu vas mutabandu no kosana. Ah, adopté moi na. Naza moi tribalisme mingi. Mabe. Ndenga mabete. Mokonzi ya mboka alingi makambo wana te. Yesu ayi na 12 apôtres. 10 bayi ba Galilée ba ndeko na ye. Eza mabe te, papa. Mabe so na tie ba incompétent. Ozo comprendre? Mwana na yo, a mwana na yo. Ata aza mokongo, tozaka ba ndeko. Mais Ferre, je n'ai pas aimé. Langage à Ferre, ba passe eleki nga, ba problème. Eh, un leader, non, quand même, un leader ne pleure pas. Toyebi koza na ba problème. Un leader ne pleure pas devant la troupe. Pourquoi général azalaka liboso na guerre? C'est pour apesa morale. Morale. Na courage. Ah. Na motivation. Voilà. Deuxièmement, bobengani mwana mwasi wana démissionné ake. Cette fille-là n'autorisera jamais que caméra eya kofilme ntango bazokata clé. Bato bayebi te kutu ke azalaki nango. Bato atembe baleki. Te bato oyo biso bato ya pala poto toyebi ke po patalo ezokita ti na se. Ferre aza moto ya bakupe, Ferre aza moto ya kolata badongi, mais tokomona dongi te. Babasket ti wana on savait que alati bracelet, mais on peut pas faire la publicité de ça. Moto akodute te ke Ferre azali na prison te parce que Ferre a parlé, il a fait conférence de presse. Il n'a pas le droit kolakisa bracelet jour ya conférence de presse ya Fally. Akoboma, akoboma actualité na eloko wana te. Au contraire, ekitisi ye. Alors, il faut un bon manager pour faire. C'est un grand artiste. Bato lokola batabule balela Ferre. Bato lokola ba grand chanteur nyonso bandima Ferre, même nga mona ndima. C'est un grand chanteur. Ça suffit pas d'être un grand chanteur. Il y a le aura qui existe. En dehors, il y a aura, il y a aussi la vie sociale. Comment vis-tu avec les autres? Moni Fally. Bato babe Fally orgueilleux, orgueilleux. Pas tant qu'on comme na conférence de presse, ba senti que Fally mususu. Mais okuta na conférence de presse, il y a Ferre, au sentir pendant que Ferre a des problèmes avec Fally. Ok. Il Ouais, boude. un langage. Eh, il boude tout, il boude la towa, la pétiole, la, donc sentir que il attaque. Or, yo wuti na prison. Ozo ya, il faut un langage réconciliateur. Même si c'est ennemi, mais ennemi va faire s'attaquer ennemi te ki nga na na obanga oto nga nde na boyi nga na yo eza liwa. Tu vois, c'est pas la grandeur ça. La grandeur, c'est-à-dire oyebi ke moto ana ennemi, tokobunda na musique. Tokobunda na ba plein, tokobunda na chant, tokobunda na ba disque. Na ba disque d'or. Donc eloko yo Ferre osala, nzembo no mpe ezwa disque d'or pour éliminer mysticisme ya Fally. Babandi mama au disque de platine. Ozomona. Platine po ozwa yango, il faut ozala na disque. Disque de platine eza, Eza ba 100 000. Ezalaki langage moko osamaka utilisaki. Nani? C'est Mike Tabo. Disque de Non, platine. atika biloko wana, Mike Tabo, tika, oa journaliste, tika biloko wana. Oa moto na nga. Eza disque de platine participatif. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire que na sali no featuring. Nde boza featuring na pasteur, Liteya Pete, John. Soki nzembo no etekami makasi na France. Et qui atteindre niveau Niveau ya moko, vente. oui. Asala ye na nani? Hein? Ye asala ye na nani? Ye asalaki, je sais pas avec qui. Voilà. Nayebi te. Donc voilà, Non, yo, yo, okomo sikoyo. olukela yango koluka. Te, Donc, on a explication, c'est Marc. Non, je ne veux pas qu'on amène Ferre dans un terrain glissant. Eza na, nayebisaki yo Ferre baza neti ba JB. Eza des leaders oyo mosusu babundaka na kombo na bango. Omoni voix ya Ferre, fait de lui une star. Omoni, hein? Omoni JB, ba danse na ye, ba création na ye, ba check, c'est pas pareil. Même disque ebimi te, check wana ekoleka na disque. Ozo comprendre? Si, si. Check, c'est pas pareil. Omona na nga na osala ngo. Check n'est pas pareil. Thérapeutique. Ana biloko na ye moko ekouvraka ba disque. Mongongo ya Ferre yango moko, eza Ezo bato couvrir bazo, ye. ezo couvrir ye. C'est différent des Alors, on souhaitait un retour na Isa na mboka. Bon. Parce que azobeta les 5 ans na Côte d'Ivoire. Après kuna mbala moko Kinshasa, azo Non, préparer akomi concert. libre, hein. C'est bon. Et puis Azui Maël, qui c'est que désormais, je peux plus faire ça, ça, ça. Il est bienvenu dans son pays. C'est un grand chanteur. Il est venu. Fait ce qu'il peut faire dans sa tête, qu'il fasse. Très bien. À part on a lobby kaka. Parce que, na se rendre compte que tant qu'on fait Abimi, à remercier ba Moïse de Mbiye, or, biso to bunda pour na ye. Okoni ni mate. Te Moïse Mbiye a soutenaki na chair, hein? Papa. Na église. Na soutena ye. Na chair, na bémission nyonso. Ah, okoma bosa na boende. Te na yebi. Siko, et décourager biso. Et décourager. Mais tant que pasteur Moïse Mbiye a représenté bino nyonso. De, eh, Moïse a représenté ngande. Boniko, mamu nyonso. Ah. Moïse a représenté ngande. Oh. Nga na ya na ye oyo ça a représenté nga. Oh. Kasi aboki Te, nalinga bongo te. Nalingi mpe langage oyo bato Kosilika baoloba te, Denis Lessi, ah. il faut abeta levi le rideau. Ngai nakobeta levi le rideau te. Ye wapi? Ya Fally te, ngai na star planétaire. Toboyi te, mais Nazobeta. Concert eza ya motu moko. Eh, eh. Soki obeta, obeta première partie. Te, bon, nakobeta su te. Ah, Eh. mabe na yango. Eh, Soki oza na nakoza posa moko prière, étage, obeta nakoza avant. prière. Omoni baporte efungama 10 heures. Yoka ngai. Wala mata 17 heures. Eh. Tout ça na posa bato babeta avant wana. Te, Prière. ngai naobeta soki nabeta, apesa nga 16 heures à 17 heures. Avant ya mata. Kasi beta pétage. Eza levé la te. Afro pétage. Te, ezali nazo accompagner Fally. Mais soki obeti avant ya mata, C'est ça, lever le rideau. l'accompagnement te, ya levé le rideau te, accompagnement. Accompagnement. Pete, Merci. pete, pete, apete mpo akomi na suka, apete mpo mabe eleki ye, Sodome ezikaki mpo na pétage. Quoi? Pétage. Tokelaka matina, tokelaka matina. Ah, Ah, mais bambote. Non. Oyebi ke okoti na ligne ya papa Wemba. Bafali ba Babrek bafashe. Te na ndako. Babrek kala bafashe. Toza na ndako. Guerre eza, ayebi eza. Ayebi ape bafashe. Ayebi ke nde eza na babrek bafashe na niveau ya moke te. Babrek tu ya kala, banzunga kala tu. Oh, po yebi mare. Bafashe biso te. Ngabi ah wana azali mais Eh. mama bana. Mais ba Eh. encourager ça. Eh. Ba ko fâché pourquoi? Ah, fâché kaka, oyebi kaka nde ezala likolo piaka. Bakadi. Eh. Bakadi babita ye, kasi ali lokola ye azali moto akosolaka ye. Ale tikala c'est-à-dire babrek ekufaki, mais basoutien eza oya. Eh. Sikoyo bafâché. Bakati tout. Bakati provisoirement, bakata kaka. Bakata. Bakata. Ah, eh, Dieu pourvoira, bakata kaka boto osala. Eh, mozolela. Basigné Na même. motema ozolela. Eh? Na motema ozolela. Naleli ati breki, kasi mbongo eza ya suteka mwa fanatisme wana. Sikoyo bakati nyonso, ngai problème ya te, nandimi piaka esila, Nzambe asuscite. Banga. Non, c'est-à-dire que nayebi nzembo ya mariage ya Nzambe, mais na mortaliser mère Mère. na suka, parce que elle mérite. Bazala Alakisi nga gentil. TV. Abundi na yo. Alakisi nga makambo, abundi na nga baliwa Abundi. ebele. Abundi. Asupporte babêtise po supporter delesi, fo ozalaka tina. Faut ozala tina. E asupporte nga. Ah. Eh, yo ovanda boye neti toyaki na Londres, petite mo boye alula nga, asepela na nga, aya mpenza boye. Ah, amoni mpenza mama tina atelemi, babi: "Eh, Jonathan, viens, sors, j'allais te faire des achats." Eh. Ah, di alongba kuna yaka. Ah, ye azosupporte, abi bo mwana azwa avantage, azwi ake asali bacourse, aye otika ye. Amona mpenza babrek baolelanga, baya mpe na mbongo. Tina amona nga mpenza na jour na obala tina petite moko ya danse, aya mpenza boye, père na diamantaire akita, bayaki so ba 30 d'église, Mercedes na pare, aye atelemi mpenza na podium, kakezi atelemi awa, mama tina nga ah delesi obali mpenza. Oh. Ah, de nation. Quelqu'un t'a parlé mariage? Eh, non, moto abeni Moto nga abeni mariage. mariage. Eh, atuni nga obali mpenza, nga nabali ko abi ah boyo ozali wapi? Natuni ete Eh. yo banda kala na ye célibataire. Ozalaki wapi? Ozali wapi? Fale ofongola nga na reporte, mais yo sika ofongoli nga te, obona otikeli o 10 000 $ et puis Wana na jour ya mariage. Oh, na Botoleli. podium, na podium talanga nde mare tina supporte, alobi na ye, alobi bon, napesi yo bachaise eza na magasin boye ya biloko ya ba 10 000 mpe kende ozwa. Me biso ke libela balongwe mpe église bake tile. Ah, Napendaki la moitié ya kili te. Po bale. Oh, naye na 4 kili. Mais conseil mpona pasteur Naye na Moïse, 7 kili, natikala na 2. Ntango bakangi nga matete na ye, otikala na moko. D'ailleurs, conseil mpona pasteur Moïse. Te. Bato roke. Ye eza différent, ye baumeli nene ya kiseliba. Siko omoi nde omo préparé, naobala, naobala na nse na poli. Déjà moto wana na motema ayebi ke ngai naza Aza préparé. Eh, a préparé bon père abala kaka, ya différent. Toke toke mwa Ah, kapela. père de moi quelques bateaux d'église, mais non, vraiment nazalaki obligé, il faut na honorer maman. Honorer mère, ouais. Na honorer bafemme mariée, toutes les femmes mariées. Nzembo wana eza mpo na bino. Bonne idée. Baninga na nga mibali nyonso. Oyo tobatamaka tolinga tobobima te. Lelo na nzembo na ngai nake na bino nyonso. Moto mpe asalaka boye, Fally ayembaka mpe nzembo moko boye epai ya non non, fille moko boye ya Edgar. Ah, okay. Ke pesa napesa yo code ya mboka, code ya nzembo yango ezala ndeni kombo ya nini, ndenge olingi ye. Fille moko mwasi ya Edgar Ngeso, ayebisi ye napesi yo clé na code ya coffre fort mpo oleki kitoko. Donc ça c'est ça, ça m'a inspiré. Yango mwana ayembi mare tina e ngai e ngai lesi osepeli yango nalandi bango mabe. Oleli yango. Donc bato baleli yango. Donc Esali tour. Esali tour. Na remercier vraiment façon bato ba honorer maman Tina et puis bakanda ebele na bandako. Napesa mama Tina na Tina. Tina, ouais, pesi ngai na Tina parce que c'est une femme qui m'a soutenu. Ah ouais. Ale haut et le bas, abe moto apetaka. Mais atia na se. Mais atiaka na se. Donc moi je crois que soki azalaki femme moko bavard, peut-être abukabuka nga na makambo ebele, mais elle a su être à la hauteur. Soki Nzambe alobeli, akitaka, ayokaka, apetaka mpe ere moko asinyaka nga, mais au moins na immortalisé. C'est ce que je fais. Bandeko, bozela album kala mingi te, eza kobima. Album ezoya, toala 12 titres. 12. Bada yo okenda wana. 12 12 titres. Toala 12 titres. Na 12 titres wana, nzembo na nzembo eza na chant nango, eza na message nango. Message nango na identification nango. Kimonzema pasi oyo malili. Bato Mais non, mosusu rapport eza nini na libala to kimonzemba na malili na chaleur? Est-ce que Bon. libala ya chauffage? Oui, libala ya chauffage, mais bolala mbeto moko te. Mwa chaleur eza, mwa libongo ekokende. Siko célibataire obaluka baluka baluka na mbeto. Malili ekangi yo. Mais neti malili alobi wana, sikoyo ebeti yo ti ozo oblige okende jogging. Tokende seta, tokende okende na tete, tokende quelque part. Wapi paka susu? Juma tete. Tete. Nalemba zeta paka juma. Paka Juma, wapi? Tokende na boîte, n'importe quelle boîte, okende oluka, ozomona ke pasi. Pasi. Monzema pasi na cadre wana. Ah, bato bainterprete. Ndeni? Mais rapport eza te. Rapport eza. Ah, nini yango ezalaka na libala kuna bato ya bala te basiliki, eh. Eloko nini ezala libala? Ah, kasi na butu liboko wana ntango ezokatisa Ka yango. ka yango. Bato ya bala mpe te basalaka yango te. Nani te? Bato Wana ekobo. Ah, wana ekobo. Wana ekobo, elengi te, wana moyibi, wana ekobo, ocomprendre. Et puis de deux, baproblème ntango obeli to oza na problème nde place omona importance ya libala. Ozo comprendre, ekoma bastress mosusu, ozomona mpenza mwasi azoconsole nga. Moto nazwa baprison, nazwa bamaladi inexplicable, bapoison, mwasi na bana bazo accompagne yo, baomona mpenza bana yo ozokufa, otala mwasi na bana mposa kolela. Mais soit te neti nakende Afrique du Sud oyo bayebisi nga nazokende kokufa, naomona mpenza mwasi ya na sommet, bana na yo mibale baolela. Ah, mais bayebi so papa, ça va, ça va, ça va aller, ça courage. C'est ça l'importance du mariage, ezopesa eloko mosusu. Très bien, allez. Moi, je crois qu'il faut On vous encourage à vous marier. Tohonorer basi na biso. Yango eloko nasali au nom de tout le monde. Au nom de tout le monde, merci. Fabrice Guitanvou. Kitamvu, tozozela masolo. Yo mpe encourageaka mingi mama, honoraka mingi mama. Po Fabrice Guitanvou lelo oza mbongo ebele, hein. Libala eza malili. Te. Bonzemba. Bonzemba. Bonzemba eza malili, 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 minyoko. Minyoko lisusu? Minyoko papa, fufu mpona kolamba fufu na ntongo, déjeuner, babiloko mosusu. Mibundela yo moko. Kosukola bacaleçon, bapartie intimité, babiloko wana nyonso esenga il faut mare. Mare azala. Eza important, bato baomona libala importance te. Nzembo Nzambe wana. ayebi. Donc pasteur Moïse Mbiye akota nango na salle. Te, il faut akota wana salle po sikoyo ezobanda bien na débit, tobomi kaka débit. Yo moto oya ozwa exclusivité. Exclusivité na studio, bozela. Toyemba yango, semaine toyemba prochaine bango, tokosala yango, ekosala vraiment. Bandeko nyonso babala, donc couple Spero Solo, Gisèle Matota, en tout cas courage à vous. Euh, kulutu na ngai Jojo Ngonda Imene na apesi mpe ministre Kibasa mbote mm. euh, AG euh, Katembo oyo mm. azali kester ya ya seni napesi mpe mbote Lionel Kibasa mm. nzambe mpe apambola ye vraiment na madame na ye auti libala sika ah, ye auti obala mm. eh, na bakibasa nyonso nzambe vraiment apesa Diezola pe mama Dalida Zola Zola topesi mbote na mama Dalida mama Dalida Zola libala eh, kitoko libala kitoko ah. na ye na nani eh, na otia mabanga ebele oyo ekozala na nzembo wana eza bamarie bamarie eh, bajonga bajonga jonga de jonga okula de le meilleur restaurant eh, na mère na mère faut tia bango mais ye mère kombo toyebaka te abombi ye abombi mobokende ndeni Obwaka mama, mama okule. mama jongo okule. Eh. Ah. Eh. Na apote kokobar. Ah, ah! kokobar ye mwasi na ayebani. Ye mwasi na ayebani. Eh, aza na zamba mikolo. Mikolo nzamba apesi ye mboka. Ayetika bidele. Eh. Asalelaki ye prière mona ndako. Ah. Asemaki. sikoyo ayebisi nga bomo te nzambe apemi nga nayebisaki nzambe apesi ye mboka nzambe apesi ye mboka ayebisaki aza na zamba zamba ya poto mpe ezalaka ah Zamba ya poto luxe. Hein? Zamba ya poto. Banzete mwa mike mike ezala wana. Ake avandi na seti so bali lebeti azongi na. Ah. Eh. Osani. Yo moni kuna zamba ya malonga ezala. Zamba nzete nzete. Aye na moi wana alali na se. Soki malili ebeti ye akangi couverture azongi ndako. Mikolo akoti na babazin eh, kasi Côte d'Ivoire Côte d'Ivoire na ble ye moko tondino te hmm, ale ye moko toza na kanda ah, hmm. na biso te eh. tokabwana tokabolaka soki moi eloko ekoti eh, ye akoti tokabolaka ye soki abosaki biso akesi kozamba zamba yango mpe ya banzete ya mike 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 ah! apotre apotre kanisa bato na yo na motu na yo akufelaki mere ah Tsura Mboma l'imbattable. L'imbattable Tsura Mboma na monaki message. Eh, maman. Courage, courage. Euh, yo oza imbattable. Tokende kuna ngai faut normal naleka. Tokende, tokende. Ah. Imbattable Tsura Mboma courage. Nous sommes de cœur avec toi. Nous sommes de cœur avec toi, on ah, pleure ensemble. Euh, on pleure ensemble, paix à son âme, maman. Jusqu'à molimo ne pema na kimia. En tout cas, Tsura Mboma l'imbattable. Mm. Encore une fois de plus, mm. nos sincères condoléances. Mm. Alors, Alain Dinamolo, mon surprise agréable. Bogati na poche, na maman Janice Samba Kondi. Nzembo na bino bozela yango ya libala mm. Bekos Mukoko nani lisusu mm. Nakobosana te ya José Mulumba ah ya José Mulumba na mère Beni Penda en tout cas bozela nzembo ya libala ekokende na bino vrai bien mm. Bandeko to balingaka biso boya telema ebele nakobosana te ya Jules Dikando na mère na biso Mapufi nini et ya Gabi ya Kaboe merci beaucoup na mère donc bambote na bino esika boza na Kolwezi nakobosana pe te euh, vie na ngai l'immortel Paulin Wanga apesi mpe mbote na ah, Lolo Loriane hmm. Koda Mboka 78 te ye poto ah. oyo ekiki ya mama Alia hmm. eh, bato mpe baza bazoluka yo bauti mama Alia nalingi mama Alia makasi mama Alia eh. topesi ye mbote merci mama eloko osali nga merci baleki ya woli mosheni baza awa bauti hmm. Dijon Dijon baza mibale alibola alibola wana na Guilhem Mvutu eh, wana famille na nga alibola ayebisaka mutu na yo eh eh wana mutu na nga mais ah. famille na ngai wana ozomona oh eh ya solo eh yo anza apiaka mbongo wana ya pamba ah. ayebiki ndeko na ye eh. omoi te kaka azenga makambo ya kofi ah, abitika abengi nga bileki tika hmm. Wa yaya mutaka. Moyokaka ye. Eh. Ya Willy Musheni. Nayokaka ye. Ah, yango omoni minduki ekomi na se. Eh, ekomi ka lisasi moko par jour. Lisasi moko. Papa ezalaki 100. Nakomi na badiminaka boye te. Ezalaki eh. otikali oke maleme maleme ti ya suka wana ifo ebetaka kaka ebetaka kaka ah. omoni nde nabetaki awa na forme ya conseil eh. obeti ezangaka te fo ezala wamona te ke nabangi ye hmm. te sasi bango basali nga mambo ya bana badelicia bakezwa na ah! na break wa danseuse ya kester eh, baye na ye baye na ye ozo na bino na delice oh. biloko mosusu nga natubela kala eh. oboyaka no mpe te ah. moto ya bato ndimaka na ah! siko bakezwa biloko ya lokuta basangisi na mwa verité moko ya moke verité yango après 25 ans papa eh. ekoma 25 ans te ah, mabe yango bolingi nga te hmm. ekoma 25 ans eh? ekoma ya 25 ans papa data motu momema monene eh. Joueur mobimba te. Eh, joueur. Mbappe ti. Mbappe ko. Ah, eloko tala naissance ya Mbappe ti na age akomi. Ekobo ya air wana. Te. Si batubela tubela yelanga yango na lero. Nzambe salimbisa yango. Ah. epuis fi yango erreur asali oyo non mpo azofinga vie na nga kofi yango omoni ke nga mpe naye kolobaki azalaka breke na nga ah, base wana base base omoni photo moko otambola artiste comédien nada oui nada efo ya na prie mpo na ye fo aya parce que eza mortel biloko wana ya bien te hmm. ya bien te il faut nada ya banada wana mpe baye pabi bato oyo bataka ye nga trop il faut aya na prie mpo na ye malgré asala nga bongo mm. mais nga na kosambelela ye nga sikoyo bapriere nalinga babiloko ya ndenge wana ya makasi monde ya théâtre eza monde ya mabe bien que eza bainfection mm. mais diable akotaka na nsima infection ouais. aprofite eloko momi mpo alégalise yango mm. donc asala attention nde baoyebisa ye te ke yo eloko wana eza eloko ya, ya infection te ezali mabe ekobebiso vie mm. eh, ekobebiso mpe vie ebebiso mpe miso ebebiso mpe makambo ebele ekokɔta mpe nzoto mobimba mm. ah. asous-estime yango te aya komona nga naoprie mai naobondela naopesa pomade sacré aotya yango esila nada je crois oyoki mbela ya moto non c'est un esprit de mort qui est permanent mm. kozwa yango na blague te oyebi osana ke ye moto ayaka ke batheatre toza makambo mabe mm. obosani te wana ezalaka la duchesse la duchesse te ah, ah. wana ezali la duchesse oyo oh, nada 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 oyo yanga wana ah, nada oyo pembe oh. nada oyo afrique ya bato na biso afrique du sud te mastor nada, nada mastor ye nde oyo asalaki oh. ye te ye mais bazalaka la duchesse na nada ozo confondre oyo nada awuti mikolo oyo na, na dubai oui. ye wana oh, wa mutu na nga te oui. ah, na confondre ye ah. eh, moto ataka ye ngai eza nani la duchesse la duchesse ah, eloba petit pomba delesa akufi abandi olela ti bayebisi abi te moto akufi eza charle abi ah vieux charle okufi koma epayaka delesa akufa afinga bato trop delesa mpo akufa eh, donc na ah. confondre ye na la duchesse ah moto na nga nada nada te yebisi aya aya hmm. ayoki message te aya wana eza ba jaloux hmm. Hmm, nada ifo aya nada okufa te oboya yango eh. bon bongo oyo aloba isongoloko kasi kasi lindo linda aza brifi na merveille aza ye aza isongoloko azali awa ah. ça va donc mbote na mama denise na keo na beta show hmm. jeff dadi leteta guy luano jean pierre leao na modero nsima le meilleur ministre na ministre ya jeunesse en tout cas merci na mambo osali nga de bato wana ba de ministre wana oyebike hmm. ndenge nga na basi bato afali tokokani 5 ans ya canada ah. ah. Ah, tika félicitations merci hmm. alors olobi te belao topesi yo mbote malgré malgré zwa mbote na yo prophète dominique konde ya liloba mbote mm. na yo tete ndai na mama rachel mbote na yo tura mbomba lembatable mbote na yo jongade mm. ketu lwala arthur nzemene fbt po fiki po misala nde motu malamu paul fiki po misala nde mwana malamu suka na agence suka na agence mm. avandi libanga na ye mpenza evandi eyembami mm. paul pipiko misala nde fbt eh, misala nde mboka eza ya koyinda crédibilité eh. ah. Ah. Eh. bato ya kini balokuta ye eh. oyo delise asali kri ah! kri ya ebilima ah, tosala yango na mwa mbali oyo na yo mpe ozali wana oyo bato ya mboko bana milimo te mbuta lombi papa verkis akufi hmm. mwasi azwi biloko oh. mwana mwasi ana chance makasi ayeka libala mobali akufi napesi te baumeli baumeli combien de temps ah plus de 20 ans ah yo mpe walukuta tya kongo moto ayebisa ngai ngai na ye mama plus de 20 ans donc ayi makangu eh. bon bafandaki na ye baumelaki na ye eh, o système obila dao kasi azalaka Ere mama sese azalaki bobila, azalaki deja na ndeko ne wana. Ah. Eh, kasi babalaka mwasi ya kala. Ntango mère akufi, nyama mbota boti de. Mais papa Verkis, mwasi na liboso azali. Akufa te? Azali. Baboyana. Bakomaki kaka na mama tata, mais na suka awa akufi na maboko na ye. Ah. Asalaki émission te, mama asalaki émission. Libala ekufa te? Nayebi te. Verkis amuta bakongo. Amuta bakongo te. Ah, ah, oyo moto bakongo. Ah, Kiamwangana Mateta. Mateta. Bakongo. Georges. Georges Bakongo. Bakongo. Bakundi ye déjà. Nanu te. Tolela ye. Nga na okende matanga. Foke matanga. Mais Félix Wazekwa moto akoki nga trop. Moto akokanisi matanga. Batie président ya comité d'organisation. Wazekwa Félix Wazekwa. Azalaka bien. Wazekwa. Mais jour wana ntango akomi na Kofi, abandi attaquer ngai. So aza ye moko aza bien. So asanga na Kofi akomi attaquer ngai. Oh, delesi nzembo ya mabanga ozomona bongo. Je lève mes yeux vers les montagnes qui me viennent dans les secours. Oh, les secours me viennent de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. De l'Élysée, maman. Libanga te papa. Frère Thomas le Koffi. Mose balonga Moïse ayema te. Salanga na mona ye. Nzambe ya ndiye na mona ye. Ya libanga te. Ya mibwaki ye moko. Ah bongo siko nga na mbwaki ya problème. Nakolia ye. Tosilisi. Ya nzembo moko tolobi wana nakolia mino na yo. Nzembo oyo toyembelaki liteta. Oyo toyembaki Joseph de Sirène. Simon de Sirène. Nayebi na nzembo wana bi yo ozoluka ngai nakoka kotika liteta. Yo nakoteka mino na yo mpo ngai nasomba ndako. Ndako église. Ndako église. Ah, napesi mbote na Diezola Mutalombi, Irène Mukabila. Napesi mpe mbote na Ana. Mbote na Spero Sole. Spero Sole, napesi ye mbote. Yannick Zonde na olongola libanga na okala te. Olga Kabelo. Olga Kabelo. Olga mokonzi ya Kabelo ya Bruxelles. Atinda ye nga te pièce, aloba otinda pièce. Abaka atinda pièce. Ti lelo. Hans Falaya na ngena. Mokendi le millionnaire, Ibrahim Ilunga napesi bino mbote. Pat Preston napesi yo mbote. Ramazani Amisi na olongolo pe libanga. Napesi ba petit na mbote. Maurice Kalakala na ye na Nzapa Nzapa Ibrahim Nzamba pambola bino. Napesi mbote na bayini na nga, napesi mbote na Fally Ipupa DiCaprio, l'artiste, on est là. Avec toi, on va mourir ensemble au stade. Ça sera chaud. Et ça, stade etondi déjà, etondi. Soni na oyoka, stade etondi na bato bazo telemela Fally. Ah. Oh, yo moni ba vieux ndenge ezo tamboli. Na moni afi tamboli. Oh, na banderole. Oh, tika. Na yo moni eloko te. Ah. Ipupa. Publicité. 7 heures bato baza wana. Mokili ekozala wana na 7 heures. Bilimo oyo bawuti na mai ndombe bakozala. Izo mosala nzambe. Yo moni Fally ndenge alati nkoi te. Nkoi. Alati nyoka na nzoto. Na na miso na alati nyoka. Ah, ekai. Ah, c'est-à-dire deux messages. Nyoka azalaka na venin pour ba adversaire. Ongosaka na tchou okufi. Deuxième a écrasaka. Nguma a écrasé après aleyo. Kosaka na Fally te. C'est un message qu'il envoie à ses ennemis. Donc abima wana na miso na manzaka yo moni vernis wana. Vernis mundi. Ah. C'est-à-dire qu'il na haut niveau. Fallait non na yote, a musika na spiritualité. Ah. Oh. Non na Fally. Les 7 attire les D. Disent que dans les D parce que les D ezali date confusion. Bango olingo meka nga nga na tia les D. Sorti album. Eh, na na tia les D. To beta la Fally. Mais natali ka mwana na ngai. Et ça mabe. Na se retirer. Les D ezali confusion mutu moko il faut aliama. Faut mutu moko aliama. Donc artiste moko maso ko date na ye te. Eh, akokufa. Date confusion, D renversé. Ah. Mutu akobunda na Fally ezalaka nga moko. Nga kaka part nga mutu akobunda na Fally te. Bon. Fally ya mosika, mwana Bakayoko. Yo Bakayoko. Oyo apike nani Côte d'Ivoire. Eh. Ahmed Bakayoko, ah, akufa tipe ya sona. Eh. Mwana de l'esprit lisusu. Mwana mai ndombe. Yo lelo eza na nini? Yo ozalaka na Nzambe? Na na aura ya mystique. Milima wapi? Naza Yo oza moto ya Bible. Mais yango wana ti. Eh. Abongo Bible nde moto asukisa milimo nyonso eza moto ya Bible te. Nga nakolia bango nyonso bandoki wana nyonso mpo eveke bapesa kaka pouvoir boya koboma na ya komodire nakolia bato nyonso wana nabomi bomi bino. Allez, merci prophète. Lelo le 29 bozala ebele na stade. Yo kozala ti. Eh, obligé. Faut ozwa nga bien mpo nga nakozala na loge. Caméra mpenza. Nga nakozala na loge. Nabimaka parti ya loge baza kobenga Denis Lessi le prophète de la nation Peter. Eh! Nabimi. Naluka elamba nyoka nyoka. Elamba nyoka nyoka nde. Kasi elamba oyo ya bekai. Eh. Ye mpe oza ntango. Eh. Ah! Nga mpe na ye. Ekai na yo. Ekai na ngai. Tosala nini? En tout cas, tosisi émission. Merci na Kando. Merci mpe na bandeko nyonso oyo balandi biso, ba Willy Makolo, napesi yo mbote lelo. Napesi mpe mai moko ebimi boye. Mai moko ya sika eza miracle boye. Adi na bala. Mai adi na bala. Water. Ebimi. Mai wana ba chrétien bomela yango eza mai miraculé. Ouais. Na meli yango mpenza nayoki bien. Adi na bala. Aidina. Aidina bala. Aidina water. Aidina water. Boluka oyo la ville omona ya kitoko mai wana. Nzambe apambola. Apambola mpe na yo moto ya Nzambe. Chateau Nkolo. Chateau Nkolo. Chateau Nkolo moto abomi biloko. Nasali erreur. Biloko nasali erreur. Ah, apesela nga petesi mbongo mbote. Ya sepelaka na yo Jessica Jolie. Jessica Jolie napesi yo mbote. Ya alingaka kotia nasali erreur. Nasali erreur. Namona mondele asali nga nani? Nzambe epesa biloko ye. Asali challenge. Biloko ye. Nasali erreur mondele nga. Oh, c'est pas possible. Allez. Ekimaki château. A créé eloko atia yango na nani ekimi ye. Ekimi ye ebandani. Ebandani. Voilà. Allez. Jenny Okula Oumande, merci beaucoup à toi Gilo. Merci également à Germaine Kisungu. Merci à vous, surtout pour la confiance et la fidélité. Africa Info. Oh, le rappel, Libanga. C'est votre adresse. Cédric, il y a Bozanga Bilamba, Chambre, Valine. Ça y est, Mouboulou. Cédric Chambre. Cédric Chambre. Allez, merci. Pétage, bongo. Ah, et la moye qui compte à côté. Paradiso. Ah! Merci beaucoup. Allez, merci à vous tous, chers fidèles internautes. Nous sommes à la fin avec l'homme de Dieu, le prophète des nations, le prophète Denis Lessi. Nous sommes à la fin. Tout le monde a Merci. Ça va bien. Donc voilà. Allez, merci. Merci. Également à Chaton Kolo qui était là pour vous servir. Merci à vous et à la prochaine. Au revoir. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles, Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport ya Banamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace. Bana Kin, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokili Mobimba, site ya se moko, Afrique Info avec Franck Stemay, Kianda Nkala, twende!